Un président a fait déjà pesi mot d'ordre. Mututu oyo akoyela na l'opposition, oyo akoyela na lokuta na eloko aza na preuve justice ekanga ye. Bitumba toye kokuta na mboka eza nanu bitumba tokanga nanu madusu. Ba madusu yango nayebisi bino. Il y avait des gens au babandaki qui bénéficier chaque mois. Na 80 têtes, il y a batu kutu ba hésitaka te. Tolobaki awa mboka oyo eza mboka ya Nzambe. Ebele na munoko na bango bandeko lo babalingaka mboka oyo, awo na se balingaka bango mote. Pour vous dire que monsieur wana Fayulu amesana na mafia. Eza ndenge na ye. Ndenge na ye. Nayebisaki bino kokuta na bakuta na matata pome wana. Eza na plan oyo bazali préparé. Plan yango wana déjà bandi kobimisa. Akanisa ko créer soulèvement populaire. Joka to timbeli bino. Au moment où la population est télémaki, il y a kolobana Monesco kanga bisaka kende, kaka mutu wana telemi azoboya. Monesco akende. Mbongo oyo tekfe ngume apesa ibongaki apesa ki me batusu bali yako. Fayulu à l'époque yo député, déjà on connaît pas eloko wana. Politique oyo bakanisaki opposition amemelaki Kabila yango mpe bakomemela chef de l'État. Or yenda Zamongo auti na opposition oyo esali 37 ans. Napesaki bino exemple ya boxer. Boxer aza na expérience ya 50 ans otie na amateur. Ko position likofi nyonso amateur oya nango ya koyeba oya na gauche oya na droite. Bonjour mbote na bino nyonso balandi ya Congo Liberté chaîne na biso oyo tokutanaka chaque fois pona kosolola masolo ya mboka na biso toujours na molobeli na bino Messi de l'IDPS 10 match ndenge kaka bobengaka. Alors na banzi dernièrement na ebisaka bino eloko moko omoni au moment où biso tokendaka ba église pona kofuka makosenga na Nzambe batela mboka na biso batela République démocratique du Congo. Eza na ba misusu oyo pe bazokende kosala ba incantation na bango ke mboka oyo ezongaka de plus en plus na libulu batu ba continuaka de plus en plus kosouffrir. Lelo na kolanda ba déclaration ya ndeko na biso Fayulu nayebisaki bino dernièrement ke Fayulu akutanaki na matata ponyo batiaki stratégie moko na mesa stratégie yango ezalaki nini. Alors, stratégie na bango, donc il faut qu'on crée division entre population. La population va se rendre compte qu'elle va comme un problème dans ma ponami. Parce que la majorité de la population a une confiance il y a gouvernement oyo de façon qu'une fois et tiens sous libaya a reconduire bango. Alors il faut préparer ma déclaration encore. Pour que la population asilika. Non seulement population, bah presque va coucher belé. Parce que plein ezala qui bien préparé. Au commis tourna. Pourquoi Fayulu a sali déclaration oyo? Kaka une semaine avant rentrée scolaire. Nyonso wana parce que ayebi ke so ina sali déclaration oyo ba enseignant ba kotomboka ba kolingotaki sate grève kokota. Yango moni na lobaki batu wana baza na problème ya opposition na bango ezala makasi. Parce que opposition na bango ezaki ba biloko ebandai kosala opposition na bango ezaki lokuta na ba injire.
un président a appelé déjà pesi mot d'ordre mututu oyo akoyela na l'opposition oyo akoyela na lokuta na eloko aza na pauvre na prévité justice ekanga ye na kolanda déclaration na ye ya salaire ya badepute nde nayebisaki bino eza un plan et révolté population se révolté baenseignant va se révolter ba magistrat va se révolter donc ba militaire na armée au moment où biso toza na problème na niveau ya est du pays na o etali sécurité ba militaire ba se décourager ba boya kobunda eza ba carte na bango yango tolobaka nyonso bandeko wana bakolingaka jamais bolamu ya mboka na biso batu wana ya nationalité douteuse un étranger na mboka bato ayaka toujours kodiviser bapolitiki ya bafaulu yango wana bapolitiki ya bakatumbi yango wana bayebi deja bana mboka soki baza soudé moyen tozwa lidusu ekozala lisusu te bamoni yango dernièrement na déclaration ya Jean-Pierre Bemba tango alobi eloko wana discours wana yango epesi bango vertige tuka il faut to diviser bango parce que soki bango na bango bana mboka basangani batie pe mwana mboka na bango basoutenir biso tokozwa espace te lelo Jean-Pierre Bemba telemi alobi plan diabolique oyo elingaki ezongisa pays na chaos na minute au moins simba lisusu eza te parce que ngai nde naza boye na choisir kosoutenir mwana mboka Félix Tshisekedi eloko wana bango bakosepela nango te ye moko na mutu na ye Fayulu aza conscient ke oyo alobi wana eza lokuta alobi yango mpo na plan moko boye quelconque tolobaki awa mboka oyo eza mboka ya Nzambe ebele na munoko na bango bande koloba balingaka mboka oyo awa na se balingaka bango yango te me batu wana lelo Dieu merci bango mo bakomi kobima lokola mayebo oyo abanda kobeta tolo na este kuna lokola yenda zai na susi koleka batu nyonso na batu ya este lelo abimi na kwasa te au moment où population etelemaki ya koloba na Monesco kanga bisaka kende kaka mutu wana telemi azoboya Monesco akende pour vous dire eza na batu oyo bazalaki awa ko travailler na butu na moya azobima mutu ya malamu na butu azoboma bino malembe politique ya mpugu ko azodiota azofula Fayulu kala te aozoka bakofongolela ye dossier akolanda Kabunde parce que Kabunde akanisaki soki bakangi ye likolo bokoya soki kosala nini awa eza état de droit makambo échanger bakokanga ye alakisa bapreuve ya makambo alobi lelo batu bazotuna mutuna mais comment ye azoloba makambo ba député mais jamais atelema un jour ye Fayulu wana atelema boye asali déclaration na ba point de presse na ye ya ko telemela salaire ya Kabila oyo ya ba député wana ekokota tapi de 20 000 atikala jamais kosala yango yango to bandai koloba batu wana tu baza na bloc moko malgré bazobomba ba face na bango mikolo ezoya toko comprendre na mutu azotinda bango avota loi ya ancien chef de l'état bafutaka ye $680 000 à l'époque wana Fayulu wana vota yango na parlement
parce qu'à l'époque ezalaki soki bovote bajara balwa wana bino tu prime ya munene ye avivaka na COP avotaki mbuta na régime oyo batutu balemba bayinaki kimbuta na kandida ya MLC Ada Bombole ye apréféraki Kimbuta pe asala déclaration claire aloba na voté ye parce que yende eza oyo ya mutema na ngai or ezalaki nyonso wana njoka azwaki mwandambu ya mwamba bampuku pour vous dire que monsieur wana Fayulu amesana na mafia eza ndenge na ye eza ndenge na ye nayebisaki bino kokutana bakutani na matata ponyo wana eza na plan oyo baprépare plan yango wana deja bandi kobimisa akanisa kocreye soulèvement populaire njoka totimbeli bino yo moko oza député mokolo nini osala discours olobi ndeza boye na kozwa lisusu salaire te yaki député d'ailleurs bouti obebana na cadre na yo moko kaka mpo na eloko wana mpo kaka ayebisi yo ke papa tozokombate régime yango me ndeni yo ozolia kaka mbongo démissionné obengani ye mpo na kaka eloko wana alobi voilà bato oyo bazoprétendre un jour badirige mboka na biso njoka baza na musisa ya haine na ya division lelo population atimbeli na 3 ans ya pamba ya mwana mboka ifongoli biso misu tolobi désormais tokotikelaka lisusu espace te na un étranger adirige mboka na biso parce que tomoni différence ya 3 ans ya pamba na ya 18 ans sur beaucoup de plans Liaou, ministre à fonction publique, aouti koloba clair. Comment pays batu babandaki kolela musala ezate, mais il y avait des individus oyo babandaki kozwa mbongo bazotia na poche na bango na place batia batu na musala ba créer ba fictif oyo bazalaka te. Dans le niveau ya kimutema mabe ministre à fonction publique à Kouti 450 000 fonctionnaires. Liste ya ba fonctionnaires na ville à Kinshasa 450 000. Après banquette nyonso réalité ekobima njoka bazaka 73 000. Nyonso wana ezaki ba réseau oyo bandai ko tia mbongo na ba poche. Il y avait des gens au Babandaki qui bénéficiaient chaque mois. Na 80 têtes, il y a des gens qui ont existé à côté. Azumbo, on a besoin na poche. Baja ya batuwana, ndesoko cheye micro akwebisa yo ke fatia ye ko bebisa. Yango wana discours ya Nehemi Mulanya. Yo yebi soki na ba 450 000 wana ye pazalaki na ba mitu na ye na kati. Yango na lobaki déclaration wana Nehemi Mulanya. Botala ngo na deuxième air. Bokomona ki eza na biloko oyo azo revendiquer oyo Fati aye kobomela bango kop. Yango wana ezobima. Mais okomona ba jar ya batu wana kaka akoleka na télévision émission alobi to ya chômage eza ebele ba congolais ope bayebaka na bango te surtout bandeko na biso baza libanda bayebi réalité vraiment misusu bayeba vraiment réalité te tolobi nyonso te balandi émission babi encore émission esalami na Kinshasa c'est-à-dire mutu aza na raison njoka sur le terrain makambo mosusu bango nde mutu basala condition oyo ya to ya chômage ekoma nde ezali après makambo ya bakarte visa
dédoublement na bafonction publique. Ayebi na baprovince ya République démocratique du Congo, liste ya bafonctionnaire eza 1 million. Mais après enquête, gouvernement ekobimisa boye 600 000 ya pamba, 400 000 wana likolo ezali wapi na baposhi na bango. Bajare ya batu wana jamais bakoki kolingaka changement. Ndenge moko na yebisi bino ba Martin Fayulu oyo bango pe basatandaki ke Fatinda koti na pouvoir, baenseignant bakobando sala ba 4 mois bafuta makate parce que atie gratuité ya enseignement. Lelo baza confondi parce que ba comprendre que non, asali 3 ans ata mukolo moko te enseignant kenda boye balobi mbongo na bino ebimite. Chaque mois bazwaka ya bango. Alors le tika sikoyo eloko moko to créer oto bengi soulèvement pour ba revendiquer sikoyo lisusu mbongo. De président lobaki to okende na makambu malembe malembe. Asali tourner na niveau ya Grand Kasai. O d'ailleurs azosonga lisusu Fatia azokende le 10 yawa na Kananga. Aokende lancer ba misala moko kuna. Tout à liboso akei président komi na Sankuru. Mama moko ya militaire atelemi. Président ngai mobala kufa mbongo bazofuta biso mukie. Bakisela biso salaire. Fatia tali bi mama zala na yo kimia. Bitumba toye kokuta na mboka eza nanu bitumba to kanga nanu madusu. Ba madusu yango ya ngoyo na ebisi bino. Biso tokangi ba madusu mama okomona na salaire wane komata. Lelo ekokisa mite ekokisa mite. Mama ya veuve oya banda ekozwa 30 000 francs akomi kotouche 250 000 francs. Kaka na 3 ans ya pamba soki Fatia salaki 18 ans ainga akoma na combien? Le tangu le chef d'État so bunda kanga ba madusu yeba keza komba mususu ba misusu ba mesana na madusu wana ba osepela nango te. Décision nyonso te esepeza la décision nyonso te ba yamba ngo na 100%. Ba misusu ba kosepela ba misusu ba kolela. Mais président aye na le peuple d'abord à côté la loi de la majorité. Tout ça on a été pour la to sepelisa na batu mususu. D'ailleurs na yebisaki bino politique na ye eza mututu a se retrouver na secteur na ye. Wasala kabilanga se retrouver. Otangisaka se retrouver. On peut comparer salaire, il y a un enseignant, il y a Kabila, un enseignant, il y a Minich Oz. Il faut ça la monter, maman bé. Comparer à ta salaire, il y a un militaire, il y a Kabila, un militaire, il y a Lelo. Il faut ça la monter, maman bé. Na réserve, il y a combien au Kabila Tiki? Na budget, il y a combien au Kabila Tikaki? Lelo ba rapport ezobima par-ci par-là. Bolandi lobi rapport de 2009 à 2016, au moins 2 milliards de dollars ebungaki na Jekami. Ebungaki 2 millions de dollars ebungaki mbongo oyo tek fengu me apesa ebungaki apesa. Apesa ki me batu musu bali yango. Fayulu à l'époque yo député, déjà au prélever eloko wana. Batu bayebaka te mutu wana azalaka genre ya député nini. Azalaka ya député moko lembele na parlement. Alors bando loba te nyonso oyo bako voter ye kaka oui. Baza bato baye na mboka na biso pona kosala ba affaire ba Fayulu wana. Baka tumbi ndenge moko ye pa ye pona kosala ba affaire. Ye moko alobi clairement akekuna devant ba juif. Kebazobo yangana postulé pour naza juif. Mais on a juif, mais pourquoi postuler dans Mboka Bataba Congolais? Donc, baboulé politique, il y a des corps. Il y a qui corps.
mais que tout ce qui oyebi déjà que oyaki cop bima na cop na yo isenga financement fatia tie ba système ya oye na projet na ya munene ba financer yo pour na population sepela katumbi yo zaka makasi na pêche nde moko lobaki fatia za capable de financer yo sombi ba bateau ba population pe balie tika politique na ba congolais. Nebisaki bino kolela ya mukolo ezalaka na signification ebele batu wana le bazolela ebotala pourquoi bazolela moto milingi ebimaka pamba te moto eza na se yango moni mokonzi alobaki opposition ya pete na ye moko fati kote aza tali abie batu oyo nalongoli bango discours na munoko. Donc na minute oyo arme ya suka etikali eza kaka bainjire tika sikoyo na active justice injire nakokosa makambo ye wana eloyi eyindeli ya bakokanga ye ate eloko moko te mpe kosalama eoteya bato mosusu. Na badepute na ye incapable ya ko défendre eloko leader na bango alobi bazo comprendre te nini etinji ya aloba me nga nayebisi bino mutu atinji ya aloba ngo eza oyo bakutanaki na ye. Plan oyo basalaki ntango bakutani na matata yango wana biso tozolandela bango ala loupe. Politique oyo bakanisaki opposition amemelaki Kabila yango mpe bakomemela chef de l'État. Or yenda za bongo auti na opposition oyo esali 37 ans. Na pesaki bino exemple ya boxer. Boxer aza na expérience ya 50 ans otia na amateur. Go yi position likofi nyonso amateur oya nango ya koyeba oya na gauche azoya na droite. Baluki dialogue eza te baluki façon tout eza te misusu jusque là na makambo M23 bakoko prononcer te po basatandaki libondeli na bango M23 abotola Goma po na tangu dialogue ekoya bango pe baprofite bazwi kaka te. Alors na minute oyo bazoluka soulèvement na badéclaration ya lokuta mais totimbeli pe bango oyo eza pouvoir ya Nzambe nayebisaki bino ya pouvoir ya Nzambe balingelaka Nzambe bulu te akotimbela yo ata ozotonga ye na sa motema ntango apesaki mboka na maboko ya Nzambe. Nzambe deja atiaki ye mopani Nzambe emosko azwi place yo ozobula ozolingela faci bunjo kozolingela Nzambe yango bakabali tu bozobima na poasa basele baye wana na boye eloko ekomelaki muse ekomela yo abimi na mpwasa bemba alobi baverité ebimi na mpwasa Nehemi envoûtement abimisi makambo na mpwasa ke fatia ekobebisa kope nano ebebi bien te ekobeba mpe bokokangama. Awa justice nde lobaki mokonzi ya mboka je pense le 18 novembre na Belgique dans un état de droit justice eza indépendant indépendant na président de la république te pe awa ekozala na baprisonnier ya chef de l'état te mutu na mutu akokota prison na mbeba na ye contrairement na ndenge ezali na ntango ya Kabila. Soki Kabundu lelo aza na prison parce que asalaki déclaration oyo aza ata na papier ya 2 cm te ya preuve yango aza na prison. Misusu baza na exil na volonté na bango moko na makambo basala ya mabe po fati tende alobi ke bokanga kika ya binkaubi ye moko ntango amoni deja ke makambo bakati visa eyindi tula mwisi ya zaza exilé forcé samba simba ye
Caleb Mouton abatami na makambo oyo pe asala na kala. Tangu ye moko déjà a senti que batu basala mabe bakomi ko porter plainte, tu la musi ya zaza. Ya ono bi mutu na mutu okanga na mbeba na ye. Awa président Félix okanga mutu te, mutu na mutu okanga na mbeba na ye na justice. Oya sala. Ata Kabila ye pe bakozwila ye na oya ye. Lobi bien, je ne suis pas dictateur. Ben na okomaka dictateur te. Mais mutu na mutu okanga na mbeba na ye. Bengaka Kabila China Rambo Bakongo tout. Il y avait des réunions na Kingaka Chozomona Bapapa na biso mikolo. Batie bango na mulongo. Réunion autour d'une table. Batie revolver. Mais à mon été bandé ko bangisa bango po ba détourner. Mundu kisoke bangisa kamena na ebisi yo batu wana. Mais ero yo mboka izwa mama na développement pour banda rotiela bango na mesa. Malgré mundu ki na mesa bukangalozo masango emonana te. Malgré mundu ki na mesa ba marché ya maluku esalama te batia libanga ba barrage bakatende Kabila tia libanga kuna 3 fois esalama te. Donc mundu ki abandai ko bangisa bango ba miyibi na ete. Yango bandai ko bantu bandai ko ba ke ye PM so azaki complice ya makamutu e bandai ko leka. Nazo mona mutu moko azotele mazo yo luwara ozo benga pe Kabila militaire. Bose la bokanisani yaza militaire, Félix aza civil. Un militaire, quand on répond, yo azape un militaire lembele. Ye ki militaire na ye, ezaka kabapesi ye pistolet pa, abeti yango wana ki militaire. Mais ki militaire ya kibomoto, ezate. O etala ke soda azala na souci ya soda, etikala jamais kozala. Soka azalaka vrai militaire, mais alingaki atika armée moko. 100% ya ba Congolais. Lelo armée est infiltré. Bango mtu bazala ba hotel. Soka zaka vrai militaire. Benga gatika ba avion de chasse. Ata 50 avions de chasse à Pamba. Soka zalaka vrai militaire mais ba unité nyoso wezaka na armée. Fatia ingaka kutango en forme. Ba unité ya ba commando. Ba marines. Ba nyoso mais facha kuta ngote. Alors vrai militaire nani peut-être militaire na ba réunion nga ba ndeko intimider bino. To loba ki awa toza politique ya madeso mabena ya kitoko ya mabe eko mata yango moko. Toza na posa to kende na élection na batu oyo balingi mboka, batu oyo baza na bolingo ya mboka, batu oyo bako soutenir président de la République pour réussir toujours na oyo azosala. Président so ozomona azozwa balikanisa ba remaniement parce que azolinga kende na batu moko baza pire. Mieux faut battre bazala ta 80% ya bato malamu, ata 20 ya bato mabe ozala mais 80% ya bato malamu. Ke ba vrai collaborateur pende basala ka chef asala musala kitoko. Yango wana président azoluka ba collaborateur ya malamu. Que soy collaborateur ya bien bazali musala na terrain kozala kitoko. Lokola ba mama na biso ya Luala ba Fifi Masuka bomoni IGF akeye azongi a féliciter nyoso wana parce que azana ba collaborateur ya malamu yokola ba papa Roy Kaumba oya simbi case Kester ya Luala ba papa ya bwana
tolobi te ke batu nyonso baza pembeni ya chef de l'état baza batu mabe. Eza na batu oyo baza na cabinet oyo bazo travailler pe malamu. Surtout lelo na pema to pema biso ba communicateur parce que la communication na minute esimba bi na maboko ya mutu ya malamu papa na biso Eric Nyindu. Alors bambuma msusu oyo batikali ya mabe bakotia bango libanda. Eloba kondo Etienne Tshisekedi meilleure élection ekozala oyo IDPS ekosala. Kozala meilleure de meilleure élection. Puis élection wana kaka bana mboka nde bakokende. Lelo se dessiné tozomona ba Jean-Pierre Bemba aponi ndeko na ye mwana mboka. Batu oyo baye te pona intérêt lokola ba Franck Diongo wana ye akokende kuna ke pona intérêt. Azangi patience. Aucho sala Christian ouais tango azwe information ke njoka kombo na ye batiaka yango pe déjà parmi ba mandataire o fatia ngaki anome yango wana balobaka pressé na vie eza mabe. Aweleli eloko ya mbangu tokena oyo etali sikoyo sécurité ya mboka bobosana te nde nalobaki ba oyo etali sécurité ezalaki na deux plans oyo président atiaki sur la table, plan diplomatie na plan militaire. Mais la diplomatie, c'est là qu'il faut qu'on contre ndeko wana Paul Kagame. Parce que loko Kagame bande koleka Kabila ezalaki diplomatie. Okokende na Sénat américain okomona ba Rwandais. Il y avait certaines informations à l'époque, il y a RDC boye, gouvernement ya bango ya kala ibande kozonde na njela ya Rwanda. Bino moko bolandi ta kufatia koti na pouvoir. Serveur o esimbaki télécommunication ezalaki na Rwanda. Biloko wana na minute oyo eza lisusu te bakasa yango babloka yango. Biloko ebele esala Kagame akoma agité na arrivé ya mwana mboka. Aeko se sentir ke akutani na mutu moko boye adversaire a makasi. Meki na diplomatie ye pas ali. Et loko bandai kozanga RDC zalaki tozala présent côté ba décider tout baza ko décider sur makambu ya mboka. Oyo biso à l'époque tozalaki absent. Le lieu komi ba sommet ya minene ya ba G20 oyo ba fandeli makambu ya climat RDC na kati. Toza na droit ya kozala na kati parce que biso après Brésil eza biso. Biloko ezalaka ti à l'époque. Lelo na makambo etali banini ya ba pétrole RDC pa komi akoti na kati. Parmi ba biloko ezalaka te. Oui. Ceux qui omoni la plupart ya ba pays voisins bazo yima parce que ba senti que na niveau ya ba intérêt na ba bandai kozwa éliminer. Awa gouvernement ya kale kabola ki ba branche Uganda yo rafinaka na yo or, Rwanda yo rafinaka coltan, Zambie yo lithium, Afrique du Sud zwa courant. Donc bakabola ka donc richesse ya mboka lokola mayego population azokemba. Awa fatia ndimi mieux voir kota ba rando na ba pays mususu mais peut pas se retrouver. Lelo raffinerie ya or ya Uganda ekangami pe bazwi na sanction. Lelo croissance économique ya Rwanda par terre. Provisionnement ya coltan ikieleve.
lelo mbongo ya zamba oyo babandaki kokabola bagabon Congo Brazzaville na bacameroun parti ya monene ezongi na mboka na république démocratique du Congo. Tato koti susu na oyo etali makambo ya pétrole, makambo etali babloc pétrolier. La plupart ya bato basepeli na eloko wana te nde bamosala baje oyo ozomona oyo. Parce que président azwi likanisi apesi passe epai ya Warriors Excellence Didier Boudimbo tiango en place. Or la plupart ya bapays babandaki kobénéficie na bapétrole na biso. Tofanda awa tobeta masolo ya Angola exploita pétrole na biso. Mais régime nini emeka kolandela yango kaka ya président Félix Tshisekedi. Oyo nyonso omona oyo ekomi o avion voile eza nile nini eza te. Tolandeli eza cabale bien monté. Ce basepeli te. Yango na lobi na mwana mboka tout partout azalaka il faut kotia un otie na mboka na maboko ya Nzambe, un otie président na maboko ya Nzambe. Ke biso moko na miniti oyo toza bato ya liboso ya kosunga ye sur tous les plans, prière, tout. Ke bandoki bazosepela te na changement. Lelo Congo ekomi chantier partout kokende njela bakangi bazosala musala kokende njela bakangi ye moko président de la république le 10 azokoma na kanda ngane na yebisi bino na Kasai kaka pona misala nde kaka balobaka chaque chose en son temps oyo eza mopepe ya Nzambe soki ye bakakaka mopepe te ekomi temps oyo république démocratique du Congo elonga na libulu oyo ezalaki na libulu oyo le chef de l'état aloba na Côte d'Ivoire ke nazwi pays dans un trou oyo ekomi temps ya kozipa libulu mutu moko te aza esu na droit ya koya na pawa tumbola esu libulu wana. Mais la plupart ya bato oyo bakolinga tozipika bango na kati ya libulu yango bango moko bakoluka badinda na libulu. Vraiment bandeko ezalaki fierté na ngai kosola na bino lelo mpona masolo ya mboka na bandi tokuta na esu lobi na même chaîne. Bos abonner massivement, bo partager parce que awa nde tobanda kokutanaka mpona kosolola chaque jour makambo ebimaka. Que Dieu vous bénisse. Bye.